Kunza robo, kunza robo zako katane, kunza robo, kunza robo zako katane. Mama mapundi mai kunza robo zako katane, kunza robo. Robo zamu kokoli ye kunza robo, kunza robo zako katane, kunza robo, kunza robo zako katane. Tozako sura na telefone. Soko bengi ngai? Na yambio. Ngana bengi yo? Oyaminga. Aloro. Nazo sura na ndego mwasi mososu. Ndego mwasi wana soro lagana yo. Mingi kulega ngai. Ndego mwasi akumoso anangape mingi. Uvar memi kulega yo. Tongo midipoko. Ndeko mwasi wana. Azo solo wananga pona kusolo late. Azo solo wananga pwa bimananga. Azo solo wanayo komi ndeko. Komi kamaradi. Na hebi pete sobo bimanayo. Mbala moko. Ndeko mwasi akata kusolo wananga hii. Gape. Na meko bengai alubili kambu ya tena chikinanga. Toso laka suste. Na kontine ko solo la na yo. Yopo solo laka na ye. Ngaso ina ko solo la na yo. Natuna ka nangande ko mwasite. Natuna ka pete sobo solo li. Meyo soto solo li. Otuna ka nangande ka ninde ko mwasi. Ngalubi tobano ko bengana. Mingi. Tongo midipoko. Siko to so lagate. Mokotu nangambala mususu. Otu nangamukolo mususu. Na kipakate na muna angu normal. Kona yu omesana bongo. Mbala moko. Ngaina yu peto kati kwa solola. So ina bengi yu ermo yambite. Yu bengi nga ermo na yambite. Kape nukwa naka komplike. Komplike vremate. Kaka ndeli kamusolo na mwoni yungo komplike. Nakati. Nakati kwa solo la na iyo. Obengi na yambite. Okomi mesaj na yambite. Otike dio na yambite. Olekisi semen. Okomi. Olekisi bamua. Obengi. Obengi, yomoko milobi, ofwe zaraga alikamu. Tala modela solo la gananga, tala modela zwanga la konsiderasyon. Melikamange kuhuta wapi, ovandi. Yopo vanda kwena yu, ozita. Kelike mua to solo la gate, uvar mem ane. Tobenga na nabiso pete. To chiki. Mbala moko wepa. Apre blezane. Obengi lisusu. Okomo benga. Alo. Ngana tali nalubi. Ah. Tika na yambape. Awazotu ngisaboy. Tamu soli kambu ya muneni. Na yambaboy. Mbala moko a. Ah. Likamuni no yamba anga susu te. O bosa nindenge tozalaga. Te na bosa nende tozalaga te. Ngasi na lika senganta. Donk, na koko yambo te. Na koko solwana o te. Mena zoko tuju na valer. Na konsiderasyon. Ah, mefopo naga batu. No, batu nyo sona linga bango. Na senganta wita oyo. Nazana batu. E bele na linga, e bele. Vreme bele koko imaginete. Na kata motemu. Mbala moko tu ningai. Bongo ndeka mwasi wana bo solo laga sosu. Ngalobi, ah. Bandaka to solo laga te, tile do na solo laga te. Davance, na bo sana makamunae. Tona interesa ka vremate, ayaka nengapesu na mutute.
nga mɛ bosolola n'aw chaque jour non avant nga na bando solola bosolola na yo tango na tika ipe bosolola olobi te nga na ye tosolola lisusu te nga na ye kala nga na erie alors natala na ba réseaux sociaux na yo bo toujours à contact wana babenga ngone lisolote moko wangane mpo na ni wakobanga otongaki nga okritikaki nga toye mutu atongaki nga tobotongaki nga ye kunza robo kunza robo eza kokata na ye kunza robo kunza robo eza kokata na ye bamama po ndima ye kunza robo eza kokata na ye kunza robo robo aza mokokoli ye kunza robo kunza robo eza kokata na ye kunza robo kunza robo eza kokata na ye yo pe yo pe yo pe mosusu oyo olingi kaka na ye kotala yo tokutana nga lobi meno tozala ya tro olingi tokutana bon mpo nini yo odeplace to aotala nga otokutana vraiment oya ok na ye kotala yo kokoma na komi aoparke voiture wapia ngwana obimi libanda oluka voiture namoni yango te yango wana voiture moko amudetelami wana balabala ok tokitana mpo nga naomona ngo te kame oyo eteyami liboso nani ya nani okomotambwa na voiture voiture yango danger nga bana okanza ya voisin yo ok bon oripi tokota na ndako tokotaka na voiture no tokesala basha tokesala basha babiloko ekomi na gishe ozwi biloko mpenza ebele ekoma na gishe ngambu na ofuta otalanga lokola pe molongo ya molai namoni likambo aosala te nakoti karte na beti biloko eleki nango tobimi osombi provision erango mabe te me tokomi na ndako na yo lisusu olingi otambola partout babisiko onani okende te distance oyo efali nakende mona motu moko boye me obengisi nga mokolo olingi okeye mona motu tokei distance tozwi autoroute otyeno mpe sense te eloko te tokoma kuna aha topase mpe mwa bien ta moke kaka 2 heures du temps babanda kozela na bango yo te nzoko leki kuna comme surprise yanango mabe te ale lobi nango elandi nga lobi naa na copine moko to nga lobi moyebi naloba na yo nakomaka kote oyo eza mena yaka te naa na copine ok namemi yo mpa copine bakamarade mpe balaki wana oloki mwaye osali contact na kamaradi moko nga nakendanga bwaba na kote moko malembe malembe kopine abotelanga mukomprena nayebi ntina te melaki mpe nanga mpe te mpo na mokili toali 8 milliard de personnes nalobi nakoyeba neka ndenge nayebana nakoyebana bamisusu ndekaka nayebana ye me ilokola yo
nano meka nationalité wanate, motekolo wanate, lo posope ba métis, alors, bangonyo so ba métis, osa anin, olauki. Tata la boue, après quelques mois, obenganga, olabindengeni, ah, kala, ndengeni ni kopi na wana, kabi, ah, makamuse sila, dosi se shanza, iwakyoka yo, eh, ngape ba kamaradi nyo na zwagi mamerwana, na suta, na mwana ngati na mogote. Ah, tosololi toseki, tosololi penza komba bonzami, na tika line sengu. Mena lobi, ah, tika pena tala kopi na nguya, atabota mu komprena, mette tanga bie, topasaba vre moma, ah, kopi ni moko, ya bie, ya ko neglijete, tika na tala ba bonera kuma o vivre. Na kota na rezo sosyo na ye, ah, na moni. Mbala mwoko pe na mwoni rezo sosyo, mutache komantere, kere, kamarad na ye, oya pia yu nimero. Nalobitika na kota pana ye, na talabwe aposta video, ya feti, bako bina, ba prezante oliboso, nzoko kutaraka na yo, na ye. Kaka mwoko na solola gina yo, e mwe utoleka, ozala ki kuna na feti, danze, buwala kana bino tulta. Melika mbunini siko kubomba. Soko lobike yonai buwala kana tulta. Tina muka alelo. Ngana wosalo ni. Yopo sala relasyon na batu. Wana difikilte osala kana kominote. Omesala kana kominote. Batobo yebani. To kopino yo. Muninga no ya tiki. To ya kamaradi na oka bwana milie. Alor, o kompare nga na yo, nga muna kotaka partu. Na kotaka partu, pe balangi, echa nga barierte. Balangi, na nyataka ngu kitoko. Kunzarobo, kunzarobo za kukata na kunzarobo. Kunzarobo za kukata na Mama mapundi mai kunza robo za kukata kunza robo. Robo za mukokoli ye kunza robo. Kunza robo za kukata ne kunza robo. Kunza robo za kukata na ye. Iyo. Ah. Soko bengi kakaka. Follow ba. Ah. Robo. Oebi na kutelengi na mutatu niwa, nani wana, boe. Ato kutelengi na mutua, na liwa, atu niyo, nani wana, boe. To kutelengi na mutu, wa, na wapi, na Rotterdam, atu niyo, asekia lobi, boe, a. Alukai kutuba kontakti na o nimero na o, nga lobi, na peksa mutu nimero na ngate. Na lopa bia, pia mutu nyo so nimero na nga. Se tuyo, na repela kutulta no, mutu nyo so pia yi nimero na nga. Probleme yate. Ah, davans, pesa nga nimero mwusu zwana. Eh, na kupesa yango, na ye nani yoyo. Bango mi bali na kupia yo, na kubenga bango, na kupia yon. Ah, webi so nani na yo, eh, akoma osana bisika boye. Ngalobia ye penza lukanga mingi. Na tinda batupeba lukilanga ye bomona kete. Ah, ye fona tula nani yoyo? Acha wuna kontak na ye. Dako. Tosaliba mwa. Toso apena yo. Tole kisiba mwa. Na meko tunome. Atani mera mutumoko yate. Ah, Gama merango pe awe yate, menako lukanare kiperango na mona. Na okuta na maonga. Na tiki. Ele kiba ane.
ndenge moko mamero ya te. Na tali na ba rezo sosyo na o, oza na batu, oya pe na ba misoso na ba ami, mouto opelo bake woluka, buwa na e ami, na Facebook pe. Sikoyo, olukile wapi. Me yo kaka mutali boso, olingina memo partu. Hey robo, yeba nana nyoyo, aha, hey. Batu wana balangi batu minene na Gine Bisao. Memanga ko na ebana baon. Eh, papa ni mutaki ministre. Ah, ok. Na omema yo. Oeba nana nyo, ya solo vrema. Tikolo baboy. Eh, oko tati na lupa mwana. Po awa na poto ba na chatoa. Ya penza, otali ndako, ngalobi ndako wane ya chateau te ya vila. Kaka ne model batongango, yo kanze chateau ya vila. Memanga kuna ko? Ah, memanga pe kuna. Olingina memo partu, me kaka nimera telefone. Ya mutukuta kupia nge logote, po yo moko, kalikile bien, banana yeba. Opiangani, soki na kuti ona batu, ozomela, osombelinga sikre to bier. Osali bongo, po batu mamona, ke yo muto sombelinga bier. Mengana piaka yo koleka, owana, batu wana bayebite, olo bana bango pete, ba relasyon zana bango, oya makaso ozo tila tolo, ozo bete la tolo na poto, nga muna chao na bango. Oyebisa ki bango. Oloba ki ten. Menga po anina ki pakote. Barsege nga muna kreya ka ba relasyon wana. Na kota ka partu. Nga de muna kreya ka bilogo tu. Nga laza servo. Bilogo zali. Ba mambre. Ba manzaka. Ba manzaka makolo. Ba pual. Ba kunza. Kunza robo, kunza robo za kokata ne kunza robo, kunza robo za kokata ne. Mama mapundi ma kunza robo za kokata ne kunza robo, robo za mukokoli ye kunza robo, kunza robo za kokata ne kunza robo, kunza robo za kokata ne. Ah. Ndeko mwa siko kima te yaka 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 ya. Yo lobi, taonga na linga yo. Nago chelo zwa. Ngana chela abatu zwa. Otuni mwa si musu na linga, sona cha zwa. Zwa nina uchela. Yo amutu kusos, ngana amutu kusos. Amplis, olobaka te makamu na lobaka no. Taonka na lingyo na lobino, na chaka zwate. Yomoko kumibate la yowa mukolo. Baboko leo dena baparana. Ngate muna oboko lao. Ngaite. Ngate muna kwedikeo. Te. Oki. Eh. Alo. Pona niyo lingibongo. Bamono minene. Bon. Lilo ngana na ote. Ki kopine ate, yope kuna ki makangwe ate, yomu soso wana, relasyo zate, na yope kuna, alibino niyo sobo mitala. Bolo bali soso. Bomoni, bato bolo baki, bolige ba mwona bina importa, ba mwona bina importa, te, makambo bolo ba. Arie, ga na uchelo jaluzi nendenge, atozo nge nga tozo sani. Webige nga mnalinga kiwe, he. Do, nga peka mnalinga. Kanta model nalinga la kiyo. Model pe nalinga batu musu. Kanta model yondima ki. Model pe wa musu mandima. Penalaba metode bele. He,
si kope na komi na senga Twitter. Ozo kalikileka kwa iba vina nga amores. Meno, fotala nde biografi na ngayi le passé babilengi na yoki. Me oye biango, model na wana osa ano relasyon. Pa musula na osa lebele kwa legayo. Pa na yo de choza omu na ngwebele. Alors, bo koutana bilo nyos, bo kalikile. Plaso woye bake, na zalaka champion d'Afrique. Na kota ko sangisanzoto. Ataba oba bala dibasi, muta sangisanzoto ko leganga asate. Atapa pe yenga, akota kanaba danses, azwatan ko leganga ite. Ponga na mukolo. Sertu yo kuno yebia, na ye. Yokuna lingalo zoka te, nenge mo. Yokuna, otala nokutute, aha nenge mo. Babilo nde boko ote mwani. Nabanzoto labilo nabana osala, koleka, nombre de fona ke pise no. Nakuola mgabana tongo tipokwa. Na pise ka 3 fois. Mepana yo, na rose, wifu, na mukolo. Peba ermila ye. Na era osama kamo se zate. Ea bongo. Na champion. Kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne. Mama mapondi ma e kunzarobo eza kokata ne kunzarobo. Robo aza mukokoli ye kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne. Ah. Yango li kamuni. Olo bananga ah. Yo papa mobima boy. N'internet. Buzoba. Okangama na makaba bana mike. Wana bana te. Obala te li kamuni. O mitungisa po na nganeni. Mitungisa na yote. O. Tangu yo matakis transmak. O mwona inga. Nga bisa suka na mata sotras. Na bonima. Kukansa te po na ya mwona changwa. Mwona site. Olo bakia. Aba nako sofre. Te. Sofranse po kwana. Ezaka totiko lia 5 fois. Tokomo lia 3 fois. Souffrance atangu wana. Ezalaika kengena mfumbwa. Bako chasu nzombote. Tongolo. Bako mocha Thompson nakati. Ezalaika na pondu. Tomo na sumbisa kwa wakate. Bako mocha misa la mer. Tosiriki toka nge longi. Elakine poku wana. Bangombe. Tokomo liada partia mafute bele. Ya wana souffrance na biso. Eh, yo kanza souffrance to manako lubele ya nyingi. Ambo, te, ngana tika batamunganga, bapompaka ba toilet. Nga transmak na matate, na monango, tango na monango, na utapoto. Na zwa na bem, ba frene somo. Batubaki na voitire ba gangi. Transmak yo na kurubile kututa biso tanenge bimi. Na kita na mabele na nika fre. Batutu baganga kibabie kututa mir. Batubaye balobi. Ah. Vatira potu ya lika mososu. Modelo vandako ya. O niki fre. Na distanso ka itela mi. Meso kia wande ayo. Panzina mir na batuba ote kawa. Yobi transmak na ika chakate. Nga lobi biso na chika ngote. Na tika ba kamnyoyo, meteke me magabatu. Ngana yebi, ebanako me magabatu, na domen de lanchele. Tomanako kalango na boulevard, tauntwa kiba na mike. Ngayi, nabasise, nabateyo, totelami, toko zelangweleka, nabaliki, nabaleng, nabatoma. Tangwe koleka. Tokangi bangombe, tokimi.
wana pe tonda nangote. Batata wana balakisi biso misapi. E tonda te. Kaka po wa telami. Po kamyo wana tuyebake memakabangombe. Ale yo. Likamoni nangai. Ngana potwa na epe kala. Onungotu nanga so na sala nyi. So na tongi. Oh. Na mokileo toyaka. Fosa likambo yo lingi. Ngana kokisa rev nanga. Na bakisa rev. Na yoka bilengi oyosu na lingi. Na okutu na lota kite. Atuka ngayi. Eloko na tonga na vinanga. Na pase bien na mokileo. Donc, nena likambo o regretete. J'espère que vous regrettez. Et comme vous, quand vous travaillez mingi pour la binoua, na la gina tampo na ngate, na oke de moussala na ba air, wana yo, na la gina moussala te. Banana bota mati lelo, na travaillez moins de 500 jours. Donc, mo kilipenza na oke lengina ou. Koleka yo tonga 5 flat. Koleka. Ato tonge hotel net bosa bedashu. O pasata na wana travay. Ngana pasata na ngana bilengi. Na kotambula. En plus, banana ya poto, na laka toujou vehikile. Na laka vehikile. Na pe makaka 3 mwa. Na ko pe maliso 6 mwa. Na na pe ma anete. Na zana voiture te. Dans les lots, on a un lobby qui a été soumis à regretté. Au moins après près 40 ans, na tambula ka véhicule. Na ne binga na potwa. Ay binga na voiture te. Ba meso silence. Ba nan ba binga te. Ba binga. Ba ta contrôle technique. Ba binga. Yonde binga te. En tout cas, na vivre penza bien. Na kanza na kule kana bana bakonzi na ko vivre bien oginga oh kunza robo ezako kata ne kunza robo ezako kata nae mama mapondi mai kunza robo ezako kata kunza robo robo za mukokoli ye kunza robo Kunzarobo ezako kata ne kunzarobo. Kunzarobo ezako kata na e. Yo, olo banini. Naba seri moko na bima, naba na basi ya bana mike. Bana basi ya bana mike, bangonde ba bima nanga. Ngala ozwa ide neni na bima na bana basi ya bana mike. Nga ide o na zwa kaka, na bima na ba mikolo. Na bima pe na basi ya mikolo, po ni olo bate. Na bima na basi ya mikolo, ebele. Na bomba bango pe te. Na landa bango pe. Na kende kuluka. Na bonde la bango pe. Batupe ba yebi. Olo bate. Kaya bana mike. Amplis bana mika wang. So inga pe na ndima ki bango. Na linga ki bango. Na bota kutina mwana muke. Na bota na mwana muke ko. Ako kisika 40 siko. Mwana nga France. Na bota ina mwana muke. Mwana muswa France. Na bota ina mwasa mukolot. Bana mi bala France. Ya mwasi. Na bota ina mundele. Aleki nga mwa mukolo. Ya mu. Oya mubali mususu wana. Na France. Na bote ina mwana mwasa muke. Mwana. Mutu mwenu. Diplomati pe. Yangola pe. Azanga pe logote. Biloko tuwa kikomple. Oh. Boniko. Kunzarobo. Kunzarobo ezako kata ne kunzarobo. Kunzarobo ezako kata na e. Mama mapondi mai kunzarobo ezako kata ne kunzarobo. Robo za mukokoli ye kunzarobo.
Kunzaro bweza kokata ne kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata na e. Yoko nelo binini. Gala linga musala te na aparese. Te? O konte? Ngata unaba na utanga na imuke. Na utanga pona salat. Memi ta unabuga ibiki. Nabuga ibiki pona salat. Nalaka adolescent. Nabuga ibiki ya. Na lise di 27 octobre. Ngana kota klas avante. Nabanda utanga tuju na batu wa mikolo nanga. Gara tanga na lise nepok ya ba eme luemba. Hein? Kanisa bien. Webi aji nanga na aja eme luemba. Na buka biki. Tau na kene na Brazzaville. Na kene po na teke logo na zongi. Tau na moni kuna batu. Bateka ka. Bada mike, bachaka bama bateka. Bamapa. Batanga wisi. Basukula basani. Na kene uluka musalati. Banani balinga kitenga na sala. Batu na kota kuna. Bakomba mama nanga. Bapapa nanga. Ba kamaradi wana tu wazome manga ya mikolo. Bazwi bongo na musala. Ngaso bazwi nga. Tolika kayofo zonga. E mwanandamu. Omuna ba pesi olobi sala lipa. Teka ba mapao. Ba cheme sawa na lupao. O chema nteka, o chema nteka. Ba bengi olisu ba kumosora na yo. Ba komuniti ba bochi na yo. E mwanandamu na sala na zonga. Dagana luka musalate na epuso kutu. Mutu moko talingi na bata puso mabenginga. Balubi yo. Komekate. Baseki. Balubi komekate okufa. Na kei. Na beski ya u. Mokolo ninyo andimi. Malali singa nandako. Atika lopienga musalate. Kako balola yogurt na ye. Nako lala wana ofele. Tina zonga. Alubaga nanga peka na lari. Alongoli memi kombo nanga. Apenga kombo Jean-Baptiste. Nga robo. Batoba mimaiki nga. Bakamaradi. Alubaga na bangona lingala. Tona franse. Onirenga na lubagi na yoka kikongo. Mebo. Lukwa na kombo kwa yoka pa mesana ki. Nazonga, na Levis, na Majaba Bubu, na Mbongo. Na bani makamususu, yangona ya poto. Na poto naluka na sanate, menaluka. Bangone mba komplika. Metangu na monike na poto malokotaka Mbongo. Mbongo ango pelekia musala. Na gesa musani. Na talipe tango zolo kota Mbongo kota mbrano nengo lingi. Butumo ipia. Nengo lingi. Alo. Yangope na sala. Epo ina profita. Na yoke lengi. E lengi gu. Davos Paris Hilton alobagi bien. Musala. E ama be. Kosala te ya bien. Ole aka Mbongo, otambula parto. Yaonga na sala. Na lokoti Mbongo, na olia. Na komi na ngape na senga tuita. Na koko tabe pensione tiyo. Bakomo futa biso pendengi mogo. Yo sala, ozi pension. Nga na sala te, tozi pension. Hey! Potango gwe, ne lengi. Kunzarobo. Kunzaro bweza kokata ne kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata na e. Mama mapundi ma e kunzaro bweza kokata ne kunzaro bo. Robwa za mukokoli ye kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata ne kunzaro bo.
kunzaro bweza kokata naye. Yope likamunini yo, yo. Aa. Wa yu alikambute. Wa odondwa te. Dondwa. Wani yaka grief. Mark. Eh. Oh. Meyolo baike. Wa yanki. Olobi memi. Ngana ya yuma. Dondwa. Ea mark. Ea grief. Tuwana ba grief ebele. Grief ezaga ateke. Ola takane lamba. Gruba makila nao. Ea grief nao. Bongo te. Model no meka okata. Okata rasu. Ea grief nao. Modela malado belaka. Ea grief nao. Soki ozwi nyama. Ea grief na yua. E, nyama ea grief. Bongo te. Alor. Oh. Kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e. Mama mapondi ma e kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Robo aza mukokoli ye kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e. Yango yo kuna soli kamunini. Ah. Na mafechi na bino na yagate. Na matanga na yagate. Bafeti boni obete ni nga lisoro batu wabundaka. Nga nakeneke bafeti ya. Nakeneke. Oh, nakeneke nenge. Na ya poto nakene bafeti te, nakende. Nakene pe bafeti ebele. Me nakeneke feti poko muna ko feti ya. Ya po nako distre. Po nako fete, kobina. Moninga bali. Olo baka sepela ti. Nga na felista. Na yaka na bina. To sepela. Mena oya bino. Tao nga na yaka. Feti mobi wabo yebinga. Na bato na yebite. Fona pia bino niyo sombote. Titango na vandi. Boko laksanga yewana. Bato tuba otalanga. Nga na kamukonzi na bino. Nga na leki bino na mbongo. Ngana leki bino na Paul. Naza influya kwa leka bino. Oh. Na matanga. Na matanga na bino na ya. Makamuni ya leka. Bole laka. Kotonga na kotonga. Ngana ya kina matanga pona kabula mawana bino. Topoto tonga. Boko seka na bino kutu. Voir même mukolo musuwa benginga. Bachanga temwe. Ba misu poli kambo ba lobiboy. Na bina ko demare voiture na ya tika nunan. Si ma ba benginga, elagi bongote. Oh! Ante ta. Na matanga na bino. Na chaka pe di erote. Ba oya suka na chake logote. Musu na chaki vero. Na sara kia onanko. Mebota la baliste. Ba ona chaka. Eba ina ba septantero. E anango muke. Mebida wa chaka ba vero. Ba diz. Bo mela pea. Bo mela kolega diero chaki. Po ya ka chaki ju. Longo langa kuna. Kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e. Mama mapondi ma e kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Robo aza mukokoli ye kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e kunzarobo. Kunzarobo eza kokata na e. Antuka. Bino pe. Nga muna kusunga yo. Nga muna kupio bambo. Na wano bano kukosa nga ite.
moko sanga nako pio pe mbongo to sai loko ponanga na yo pe ntabo en angola gala tinda voti na pio bokabula botega bozombo voiture comme le baliboso se anga batterie na tunio batterie kuta kombe $100 do ona $100 au sombate yo so somba voiture na vino atapine c'est qu'on a tiné le Audi au tambo la Audi au tek au pianga te le rote le le oy au comment utiliser bana pour comment koko bango pe bayina lukuta na pie mambo au kacho zwanga mambo erito tala ngaite boso na bato boso hein Mikolo yo, na banosa la bino bemisyo. Bino tu. Eloka bien kake, bo tika kutungi sangai. Ngande, mutu na piaga bino. Bino, bo pianga te, ti bo kufa bo pesa ngai te. Bato ba pianga, balo bage logo te, bako sola pete. Me bino. Gakutu bato ba pianga, na kene tina senga senga. Te. Bino bando botama. O bando seanga bana nzika tiokoli. Bo rezo nako. E pozo me milanga batu. Bago senga ape. Poyo mesana o senga. Boniko. Kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne kunzarobo. Kunzaro bweza kokata nae. Mama mapundi mae kunzaro bweza kokata. Kunzaro bo. Robo waza mukokoli ye. Kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata nae kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata nae. Bandeko. Oyeli emission. Kunzaro bo. Tobo keba. N'importe quel moment que l'histoire nous a. Yango ana, na senga Twitter ona nango. Zala concentré kuna, nga la lingara batu tu, ti lelo na lingara. Na lingara batu. Ata na kouten nobo na lingara. Po batu mousso yali, o kouten nae, na magasin. O robo, o talanga bobeta nga kara. Neto moni ngate, oh, mena moni yote. Meto sali 10 ans. To benga na rate, to sola rate. To ala rape en Autriche. 10 ans to solo la rate, to benga na rate. Bon, to kute na magazin nga na susumuga. Mena ibike yo yali. So po ala rate na ibago kufaki. Melo kwa na moni yo na vi, en vi. Eko git. Na yamba yo. Na pio bizu. Na tuno ndengi nendako. Yoso zana posa nao. Otunia. Ngana posa te. Davasta una yebayo. Na zana kuple. Leo na ngana kuple te. Na oke eno wapi. Kunzarobo. Kunzarobo eza kokata ne kunzarobo. Kunzaro bweza kokata nae. Mama mapundi mae kunzaro bweza kokata. Kunzaro bo. Robo waza mukokoli ye. Kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata nae kunzaro bo. Kunzaro bweza kokata nae. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi baksesoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale.
chez Olga Cabello. Chez Olga Cabello, number one. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la Elengi Yakomba Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment, vraiment dans la zone, la chaîne de chaque topo, qui a posé la soja, je vais qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni à faire un danger, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Jipekiama, le boss des boss. La petite d'abord bonjour, tu es mbote belé, na mon boss Jipekiama, wana na koza ni saote. Donc na ko le kate sana, na pesa mon boss Jipekiama, boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyoso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un peu de belé, na mon boss Jipekiama, on a rosa ni saote. Donc on a quoi que le katé sana, na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss.